Rendez-vous à Balongi, le sambo rendez-vous à Motonan Zambé. Alléluia. Banga banga te uyo wasala elaka kusakate ya umela ye ya bongwana kate Biblia etalisi biso que ça renommé c'est accru à cause de l'accomplissement de ses promesses. Na yebi soki pasi eleki esipakata emoni seli denge kumela kiba yekolina nzela ye mayus en fait que kolo oza possession esika oyo mpe yo osala kolandisama na volonté na yo enfin que gloire na yo emonisama katikati na bongo ya moko na moko oyo ayangani katikati na oyo ntongo wapi na oyo esika mpona kolukelongi na yo mpe mpona koyoka yo osepelika molimo na yo oyo wapi yo osepela afanda kati na mitema na bato mpe asala misala katikati na eglise azwa possession ya ntango oyo na kombo na Kristo Yesu oyo aza nkolo mpe mobikisi na biso nde tobondela mpe tobi amen. Merci fanda nzambe apambola yo parce que nzambe akosala na nzela na ye po tokoka kozala basali nzambe asalaka na nzela oyo asepeli comme na nzela mutu topa kosala na nzela meme ya nyama tomona meme bacheval baloba parce que aza nzambe oyo souveraineté na yebanaka ntango azosala makambo au-delà ya bapense ya bato sika bato bakanisi moto akokoloba me nzambe apermettre nyama aloba po souveraineté na ye emonisama katikati na bato. Voilà pourquoi je dis merci à mon pasteur responsable le père spirituel grand ofika mibeni ici. Merci papa nzambe apambola yo et pas révérend oyo aza lokola image ya Moïse en fait église ekomona gloire na nzambe. Merci na côté de l'église toutefois totika te oloba likambo. Merci na bamama bapapa bato nyonso baosala na susi kaka là je répète toutefois susi kaka église bato bamona nkembo na nzambe nazomeka koréalize kotala ke soki totika bandako na biso toyaka kosambela ezalaka te lokola formule moko boye parce que tosepela tokekutanaka te tosalelaka nzambe mpona babiti moko boye to mpona baintere moko boye amen. Toyaka ndako ya nzambe mpona baintere eza normal intere ezake toya ndako na nzambe totambola na nzambe mpo mokolo mo tokota na bokonzi na likolo eza intere na biso e intere mosusu ezali tant toovivre art ndenge alobi nyonso akotika ye aye koluka nzambe na siècle présent akozwa sensible mpe na siècle avenir akozwa la vie éternelle des intérêts toyaka liboso na nzambe mpona tokota lola epuis mpo tomona nkembo na ye katikati na bomoi na biso na se na mabele oyo. Voilà pourquoi yango nalobaka nzambe apambola basali na nzambe nyonso baa na susi loboko na nzambe emonisama katikati na église ko bana na badepartement baresponsable bachoral donc nyonso akosala mosala na kati église okombaka église mais soki eza na biti kati ekembo na nzambe emonisama nzambe akanisa yo. Lelo toolobela mama na likambo faute de bois le fait se taire faute ya bakoni moto ezokufa na kosenga mpenza comprendre bien mingi mpo na ozala ndeti na ozokende mwa boye aza na principe moko nayebi soki faute ya bakoni nde moto ezokufa je crois koni oyo oyebi soki koni eza nini kolamba na bafete kolamba na ndako oyebi koni mosala nango eza nini epuis ezolisa biso kota koni nde moto ezokufa parce que koni ezopermettre moto epela e sikoyo soki moto ezokufa balobi na biso na ntongo lelo eza kota bakoni mais pourquoi kota koni mpo moto ekufa nde tokeka kolobela yango na ntongo oyo na lelo Luc chapitre 11 verset 1 ekokomaka déjà leo osalisa biso Luc chapitre 1 verset 1 Luc chapitre 11 verset 1 nde tokosote toyetanga Matthieu chapitre nango 6 verset nango 9 aina loba boya motebeja banda kotanga Bible eza makambo oyo bayekoli na nzambe to basali na nzambe bazwaka temps ya koyeba kosala to kovivre réalité moko to histoire moko eza vrai to makambo ezoleka vérité moko na kati ya bomoi na bango. Oremarke na kati ya badisciple ya Yesu bapotre oyo batangolaki na Yesu ntango Yesu azosala makambo moko na bango abandaki kocomprendre selon ndenge abandaki komona. C'est vrai même na kati ya réalité makambo moko boye bokomona ndako moko ezopela moto boza 3 personnes na kati na esika wana
bozo mona commanda ko bandaki ko pela ndenge moto évoluer ti ndenge moto eko kufa mais soki mutu moko esima komi ko tuna bato alors bi moto oyo bandaki ndenge ni tonda ko epeli ndenge ni vous allez remarquer que chacun a repère ses explications na ye selon ndenge ya comprendre ki amote ya maîtriser ki alléluia mususu aloba bandeko oyo bana bapelisaki almet na ndako ndeto bapelisa almet peut-être ekende kozwa na matela bandi kopela nde ndako epelaki mutu oyo kalobi ah mais faut kobatela bana je kotika bana na ndako na balimete eza malamu te o wana mutu expliquer ndenge ya comprendre ki likambo na ye omona so tuni mutu musu azaki na esika wana mais ndako epeli ndenge ni ya komo expliquer lobi ah mais ça passe parce que tant ndako ezopela bazobimisa biloko oyo bana quartier bazoyiba biloko ya bato quartier oyo eza malamu te omona mutu musu alobi ah mais bana quartier baza na bolingo te ndenge nini moninga ndako ezopela ngo bakontinue kobayeka mpo bayiba biloko le basalisa omona mutu mosusu batuni ye mais ndako oyo makambo ezoleka wana alobi te ndako moko epelaki awa ndenge ozomona nde epeli bana quartier baye koboma moto soki bango te mbele pasi ndeko mosu alobi abi ah vraiment kozala malamu na bato eza bien soki bana quartier te mbeli nako okomela bango moto vous allez comprendre que chacun d'eux a expliqué selon ndenge akomprenaki likambo bayekoli na yesu mpe to baotambola na yesu moko na moko aexplikaki to akomprenaki pense na yesu bamiracle yesu azosala makambo yesu azosala azokomprendre yango kolanisama ndenge ye amaîtrise yango bokomprendre na kati ya bible omona mosusu abandi likambo oyo asukisi yango te omona mosusu marke abandi yango na katikati ya mimiti na suka voilà raison pour laquelle makambo tolingi totanga lelo tokobanda kotanga yango na mokanda na li pourquoi parce que li akomprenaki makambo ndenge ebandaki na ebandeli aexplike na ebandeli mais aexplike suka te asuki na katikati mais Matthieu aexplike ebandeli te abangi na katikati makomisi ti na suka alléluia maintenant un bon lecteur ya bible akosala nini akoluka baréférence akanisa pensée ya moko na moko mpo azalaki elongo na yesu mpo asala vérité likambo complète ndenge ezali alléluia est-ce que eza moto acomprendre ba parce que soki otangi Matthieu ocomprendre ndambo oketanga liki ocomprendre non parce que moko na moko akomi makambo oyo kolanisama ndenge ya komprenaki mais ntango osangisi bapense na bango nyonso osangisi makambo nyonso bango bakomi nde ocomprendre vérité likambo ebandaki wapi mpe suki wana Luc chapitre 11 Luc chapitre 11 na verset 1 je bana na titre na ya titre wakomi la raison dominicale do balobi ntina na losambo bandi kotanga na français awa bege biso na sikofile balobi instruction de Jésus si la prière donc banzela na yesu lolenge yesu azolakisa banzela baprincipe banzela kolanda mpo na prière yango bali mama na likambo vous allez comprendre que ndenge liki apesi titre na ye de la même manière mpe Matthieu apesi même titre wana po comprendre que baza na même makambo oyo bavivaki mais chacun comprenaki yango de sa manière Jésus priait un jour à un certain lieu. mokolo moko yesu azosambela na esika moko boye songolo Lorsqu'il y achevé, ntango asilisi kosambela un de ses disciples lui dit, moko kati na bayekoli na ye ayebisi ye boye Seigneur, nkolo enseigne-nous à prier, lakisa biso ndenge tokokobondela comme Jean a enseigné à ses disciples. lolenge moko yohani alakisaki epai na bayekoli na ye ndenge nini bango bakoki kosambela alleluya déjà mutu nanga bokomprena bino kokoza te baza moto alleluya te tokudana to mikolo lepe tokuda mikolo tokudana asala ezala te nzambe epoka tokudanisa biso baza mpakananga amen bible elobi boye mokolo mosusu yesu azosambela na esika moko boye songolo bayekoli bazalaki elongo na ye bazotala mpe ndenge azosambela mais les disciples quand même moko parmi bango il était très sage à comprendre que tosala bamiracle tosala makambo minene na kombo ya moto mais il y aura un jour oyo motu oyo akozala te mais ntango akozala te ekozala mpasi mpona biso parce que force tocomprendre na motu oyo azwango mimi so azosambela soki asambeli ntango okita asali bikambo siko biso toyebi kosambela te tozosala parce que na force ya prière na ye mokolo akozala te ekozala mpasi mpona biso alors c'est le moment toprofite totuna ye libotuna moto amayela epai na yesu abi na nkolo abi yesu maître lakisa biso ndenge nini tokosambela ndenge yohane alakisaki epai na basali na ye ndenge nini bakoki kosambela prière eza na bainstruction nango prière eza te obandika kosambela ngulungulu ndenge obandaki na yo kaka na désordre
nzambe aza na posa ya bato oyo baosambela kolanisama na baprincipe ya prière okoke na famille moko boye okomi moto amayele la première des choses osala nini acomprendre na kati ya famille oyo nayeba vivaka ndenge nini yo bandika mbala mona ndako bato ye obanda osimba maboko na mire bayebisi yo s'il vous plaît awa batya maboko na mire basome ebandi oyo deja kaka ebandi na première chose kaka okomi na ndako ya bato to batie meme eloko kolia zero tala na bango mo bakolo ndako banda kolia ndenge nini nzambe aza na posa prière ya bato po ezolanisama na volonté na ye mpe na baprincipe na ye voilà quelque part alobi bozosenga bozozwa te parce que bozosenga mabe yango mona tembe alobi banzela oyo yesu azolakisa mpona losambo yesu ayekoli moyekoli oyo acomprendre ya oyi te moto aza très intelligent parce que lui moi qui ala comprendre ke fo yeba kosambe parce que soki oyebi kosambela te oza pasi mpona bango sikoyo yesu akomolakisa bango ndeni bakosamba amen Matthieu chapitre 9. Voici donc comment vous devez prier. Yesu akomi kolakisa bayekolo bitala botala sikoyo lolenge nini bokokobanda kosambela. Notre Père qui est aux cieux. Tata na biso oza na likolo. Que ton nom soit sanctifié. Kombo na yo ekumisama ebulisama. Que ton règne vienne. Kembo na yo eya bokonzi na yo eya. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Mokano na yo esalama na likolo mpe na moko na se. Donne-nous aujourd'hui notre pain. Zala ntoke malema ne. Yesu akomolakisa bato ndenge nini bakosamba. alobi na bango voici donc comment vous devrez prier na baprincipe ya prière okomprendre bandeko na biso ya religion mosusu bakangi prière oyo lokwa formule ke nzambe alobaki tosambelaka or la prière eza lisolo ya nzambe na bana na ye soki lelo naoyaka papa na nga révérend okuta nayebi se papa naa na posa opesanga bible parce que lelo naza na posa bible n'est-ce pas elobi soki okutana révérend na yesu révérend aza na posa bible papa ya comprendre troisième fois batémoin ose kokuni eza su malamu kondemi soki okutene lisolo mosu ezala te kaka ya bible seke mwana motu na ye ya su malamu de la même manière na kati ya bible bato bakomprena makambo epe ya kote baloba notre père eza prière eza prière te oza bapesi ke po olanda ngo ndenge bakomi bongo ndenge yesu alakisi bango te alakisi bango nde bainstruction banzela mpo bakoki koyeba ndenge bakosambela ya plusieurs étapes na kati ya prière oyo la première des choses ebisi bango boye ntango bamandi kosambela kobanda liboso koloba tata na biso oza na likolo bongo na yo ekumisa bokonzi na yo eya mokano na yo esalama lolenge moko na likolo mpela moko na se c'est beau comprendre amen nous avons trop sambela ebele kozwaka te parce que osambela okomprendre alobi okosambela bongo pourquoi eza elembo ya adoration to ya louange liboso na nzambe mutu akokosambela azaka mutu aza na bongo n'est-ce pas mutu akufi akosambela lisusu te bino elobi mbwa oyo aza na bomoi aleki yo oyo akufa na valeur sikoyo mutu oyo yo oza na bomoi quelque soit cher problème oza nango quelque soit badifficulté oza nango sante eza malamu te mbongo eza te na libota mosala eza te sante ezokomplike makasi ozokoma mpe akofanda oza ya kolala mais du fait koza na pema na bomoi esengeli ozala reconnaissant liboso na nzambe nzambe nzoto eza bien te nzambe naa na mbongo te nzambe mosala eza te nzambe tala vie chrétienne nanga ezokolo deta nde bato bazokoantourenga bazosekanga bazofinga ngai mais simplement parce que naza na pema na bomoi eliki ezake mokolo moko otelema okata likambo na ngai sikoyo eliki ezali yango sikoyo moto eliki wana atelema liboso na nzambe aotala problème na ye te akominimize problème na ye lui son problème c'est quoi ya commencer d'abord par koéleve nzambe koloba tata bongo na ekumisama bokonzi na yo esa nini eya mokano nesalama na likolo mpela moko na se atanga naa na pasi oyo nazokumisa yo parceke oyebi pourko permete eza na vi na nga soki oyebeke naza su ntina te okoki koboma nga parceke eza na bato balekinga na mbongo bakufi kasi nga nazangi mbongo naza na bomoi parceke otinga na bongo ebite mokolo moko opesanga mbongo bato baza na kati ya bahopito baa na santa bien te bakufi baa na bambongo basangaki kisi te me nga soki na maladi oyo otiki nga nasala na bomoi parceke ebi mokolo moko obukisanga wana siko moto mayele wana osala nini yesu abi la première des choses aotonda nzambe aokumisa nzambe mpo na pema oyo aza yesu akei liboso atomba lazare akuti lazare akufaki 4 jours akoti na kati ya tombo wana ntango atelemi liboso alobi bo priere ya yesu yoka olobaka yesu deja yesu asekisa lazare me yoka priere alobi père je te rends grâce se vous comprendre tata natondi yo parce que oyangaka ngo ntango mais lelo seulement ka cause ya pulpo eza mpa ebali kotili
abandi nakumisa nani elo banaka kuyo bandole mando senga paramo kubandika kusikiliza problème kumisa même nzambe nzambe aza kosa mutu akusani pa na ye la première des choses ala reconnaissant otala problème na yo te tala ke nzambe atiki na pema mpe aza na baveni aza na veni moko meilleur abongisi mpo na yo ndenge otala problème oza nango me nzambe azotala veni mpo abongisi mpo na yo mpasi na yo ezolobela nzambe eloko te circonstance na yo elobela nzambe eloko te yo problème ezani zala reconnaisse epai na nzambe zwa sio ya nzambe okumise mpe nzambe azosio okokema ezo continue. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. pesa biso lelo lipa moto na mokolo awa nasepela koloba boye awa nasepela koloba boye mutu oyo yesu azolakisa ke so osilisi kokumisa nzambe na kati ya priere na yo osenga posa na yo oyo abengi requête to demande okolakisa posa no epai na nzambe bande mosusu bakamamaka notre aujourd'hui notre pain quotidien nzambe aza na posa pression na priere bapesa kokalipa mokolo oyo baproblème no vérité ndenge ezali bocomprendre ke oyo eza écriture bible elobi les écritures Dieu mais c'est l'esprit qui vit il vivifie alléluia mokolo osengaka lipa déterminé eza nzambe naza na posa eloko songolo nzambe apesa soki ami na priere osenga lipa olipa na osenga nzambe mo ayeli eza makambo ya sante na nga nazolobaka lipa te eza makambo moto ayeba te alobi loba fils de l'homme prophétise parle loba nalobaka boye moto akosambela directement liboso na nzambe soki asilisi kokumisa nzambe atalisa posa na ye aza motu oyo atambolaka na nzambe aya oyo soki asali lisumu mbala moko asengi koyebisa epai na nzambe akontinue partout parce que bible elobi boye priere moto ya masumu ya makele na matoi na nzambe oza masumu kati na nzambe oyo papafomo yango davide abakisa nzambe alobi nkolo opimela ye elongi na yo te ntango oza na masumu priere no nzambe oyoka mota moke te mutu nzambe akotalisa bango likambo ezalaki badisiple na ye parceke bango bandeki kotango nobesasa nzambe bazalaki ntango nyonso na nzambe lisumu ezalaki libaku epai na bango so bazali lisumu directement base repentir basengi kolimisa bakontinue vi na bango parceke penepene na yesu mutu lisumu akokofanda te parceke yo no aza toi pasien eza eglise boye wana nzambe atambola na lisumu alleluya yango eglise ezalaka te koyokokota loba tokola maboko ebisa nzambe alipo bakosali wana eza bato ya nzambe eglize mosakali lisumu asisi lisumu alakana te na sengo minisi akontinue partout ozosengo minisi te osambela mbele lido ya temple pasoka ebie na mpona kwa apesa accès na tout le monde pas seulement les sacrificateurs même yo nango oza nosambela mais sikoyo soka na kati ya lisumu problème ngo eyele osambela ndenge wana nzambe so akwela lisumu na sengo minisi akontinue partout alleluya sikoyo awa olobi okosenga lipa na yo ntango osambeli oyebi koza na mabe te na kosonga na likambo etali péché ntango oyebi kosali mabe te oyebisi nzambe pesa ngai likambo na nga songolo nzambe tala problème oza na nsima na kumisa ye oza na mabe te soki ayi na mabe osengi bolimbisi ntango osengi bolimbisi okotalisa nzambe motema na yo ofongolele motema ndenge elobi toza na ntango so opasola bilamba te tokomi na ntango ya kopasola mitema na biso mpo nzambe amona oza na kati ya mitema okozala requête osano eza nini zalaka précision na priere na yo yebisa nzambe nkolo naa na posa eloko songolo naa na posa eloko mpakala bilobi Élise azalaki na bayekoli na ye bazotraverse autre côté ya bord balobi te awa mpa tosambela esika ekomi moke tokende na ngambu tokekata matiti mpo tokesambela malamu kuna na ngambu bilobi bake koluka bamachete bakomi kokende na kati ya mai moko lisete nde ekwei na kati ya mai na bwato bazalaki agangi alobi lisete ekwei Élise atuni eni abi lisete ya bato na defaki yango kodefa Élise akati ndambo ya morso nzete azwi yango atuni ekweyaki wapi alobi awa alobi nalakisa place ekweyaki alobi awa azwi nzete akotisi epai kaka lisete ekweyaki ntango nzete ekwei lisete esali nini emati likolo la précision c'est ça que nzambe ana posa ya précision na prière na biso eza na bato mosusu abanda kosambela aosenga ne eloko te akogangaka leki boye na lobe eloko nini tona mona mona kati eglize awa aolekaka baosambela oyabi yawe nzambe leki omona zongi bo tata nanga na likolo mais jusqu'à présent frère na lobe eloko te azokrie krieneza epuis nzambe mpo yenga losambo no ana posa te osambela bagros mo ya français bagros mo ya anglais bagros mo ya monoko mboka na bino oyebi portugais soko ye na église mpona koetimide baportugais nzambe aza nzambe abadimasi alleluya nzambe aza na posa soko osambela monoko oyo eza mabe te mais sambela na susi ke nzambe asala nini arépondre mais akosambela te mpo okrimase bato peut-être nde omona église asepela na sere mona église na bango
Ola lo bana sera lo ba tu ba frère bomba la moni. Asepela bana sera na mutema lo mkono mbono bana sera. Ayi sabe sera lo de sera mo comme suzu. Frère moi l'église asepela na sera wana abali. Banda kaga ba présenter ba l'église. Frère wana kanga kanda li na frère wana jayi pe. Cette fois mes frères vont ensemble dans l'église. Nous comme sous activité ka ba chaîne na l'église. Ba protocole ça les savoir ba ça les règles. Frère wana ko ala no se plana na cercle avec l'église afanya. Ba ke tia frère wana mususu liboso ya frère. Na la mama prière frère wana moni makamna eh. Frère wana ngaba la sel. Kwanza na lati. Abani ba prière moko. Ba prière intimidation. Yawe merci parce que dans le baki nous on a $5 000. Kolo merci parce que tindi mutai ko pesa kana tongo le na pamboli ko. Alléluia. Amen. Bato ebele babo na kati église. Kolo merci pour na ko pona $10 000 na ko nzambe na ozatsa 10 000 na yote. Bato sambe na te pa kunisa nzambe, mais na osala mpo berja ba comprendre que nga ana 10 000. Vous comprenez? Nyonso wana makele na bato nzambe. Voilà pourquoi nzambe bo sambe na bo zwate po bozo senga mabe. Boyo kana te na ndako bokangana. Yo futela ndako aba yo sambe na mais prière na yo. Nzambe merci pour na kufa nzala te po ebikelo baninga balamba. Est-ce que non boss? Il faut se penser nzambe te ba prière. Wana yo ni se penser yo moko yo senga pona bakosa na yo nzamba azate na prière. Tango limbo sambe la kumisi nzambe soko sali mabo sengi bolimbisi oyo pa ina nzambe tata utalisi posana. Alléluia. Amen. Abeto ozonga boss. Bien je toke. Verset 12. Pardonne-nous nos offenses. Limbisa mabe na biso wana soko senga bolimbisi parce que prière masumu ya muta masumu eza makele matoi na nzambe. Alors bien koloba limbisa masumu na biso. Comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Merci berger. Lolenge biso to limbisa ka bato basala be biso ma. Amen. To fanda sikola bikamona be no to. So na tana kati bizana bato musu bana makamona tema bakangela baninga mutema meme na kati. Ozwelo tena prière. Tant perdu aux élections na kati. Pendant que ninga munima te. Wa mutia mabo kangela ngata sala o mabe. Mais yo kangeli kamona mutema lo bangana ye. Tina cimetière. Merci parce que va pour les nous va pouvoir essayer nous la cimetière va passer. Alléluia. Amen. Ça parle de baboy. Pour prier mais à la créer le son nzamba. On lo bananzamba. Limbisa mabe na biso. Limbisa masumu na ngata parce que son nazana lisumu oyo ka prière na ngati. Le quoi na poso ka prière na nga. Yo ka mama. Kanisa liwa mwana none kulusu. Akomaki lisumu ponga na bulisa. Limbisa na mabe na ngati. Loko la biso to limbisa baba. Limbisa la conditionné. Est-ce que vous comprenez? Limbisa is a condition. Soko limbisa te. Soko limbisa ka batute. Tel que ça on a un problème muninga na kata mutema na yo. Je te dis ouvertement, je dis au nom de Jésus-Christ. Ba prier nyoso sala. Pas ensemble ils ala nil essence. Aina sungo ko. Ils ala nil essence. Parce que pour nzamba limbisa yo, alobi boso yo ko limbisa. Ba tu pe ba sala yo ma. Amen. Ko liba sala ti ko sala. Yo lika ba limbisa yo liko limbisa ba nimati. Nzamba se plana ote. Vive les autres quelque part. Nana expliqué que prière au sala et n'a pas posant ma camarade na mutema. 1 2 ba offrande au pesa ba mbongo ezo pesa na kati église nzamba content il faut bandela zero. Nzamba lobi bo. Tango ozana mabena muninga moko bo. Ozali kamuna muninga ato offrande ko pesa te. Eza bible. Yaka na motika mo liboso wana. Donc c'est-à-dire bomba na offrande na yo. Zonga ke bon samana ndeko wana. Bo s'arranger na ye. So bo yokani na ye si mo esala ni. Alenzamba agréable. Donc bambongo pesa l'église. Omoni yango zo abiyano te onga na pesa l'église apa mama te. Ndeko moza na problème ne quelque part kuna oyo kanga na mutema na yo. Ye wana mtakanga lipambolila. Yaka nango approche seulement ya yo moko parce que yo boya ko limbisa. Limbisa ye. Mabasa la limbisa tika mona yo yuma. Yuma kat na mukilo me pa ina nzambo za yuma te. Parce que yo secours na yo eza ya mukilo te secours eza pa nzambo. Yesu amoni yo yuma alikasa kana sukoleka. Azaso ennemi ne to comme ennemi nzambo. Yango quelque part nzambo lobi vos ennemis. Ba koma binemi nanga. Parce que tant yo limbisa ennemi na yo. Ya boyi ko limbiso na ndenge ne a continuer ko mona ennemi akundisa oti na butu. Nzamba hotelema abunda pona yo bato. Nzambe kotika biso te to kuya na mabe. Nzambe protéger ngai. Mais délivre-nous du malin. Liboso na makambo nyonso monguna satana. Bikisa biso na likambo longo la biso.
Yesu apesi la kole pa na etata lo vitala kolo na uti na mokili otindenga c'est vrai aux nzambe oyebi nyonso mais ngai pe na kibonzambe oyo ngai yo nga na zana yo o nga na yaki na mokili kwa nzambe nga pe na vivre ba réalité na kibonzambe o na oyebi soke bana wana bana mokili mais baza mokili wana te ya ona sengi yo te olongola bona mokili mais na sengi yo salini o batela parce que baza na mokili oyo eza o ba ekonzami na Satan oyebi mokili za biso te skoyebi. Alléluia. Amen. Et ça, ensemble, maintenant, ma personne pas bien. Parce que moi, quand il y a l'obi, ensemble, on l'obi, ma wana ma belle, pe mai parce que muto a quoi il capte na bible. Nous avons appelé ça pour voir mon kilo. Maintenant, le baisani, ils ont le quoi le pain on a bino, mais bacha le baté. Au moins, ce qu'il y a le pain on a bino, on a main, le baté n'a qu'à le pain, on a posé na ba limite, hein. Aux amours, on a quoi le pain, on a la wanati. Le baté, nous sommes responsables de le pain, on a. Ils ont attaqué na bino. Mais le locataire n'est pas comme ça. On a trop de choses dans le locataire quand on bloque. Ils ont trop de moments où il y a un peu de choses comme on a dit, on a l'on a été. Ils ont le pain on a dit, mais tout le monde a dit. D'être mon kilo, ils ont attaqué la biseau. Mais ils ont le pouvoir yama, il y a un square le vital pour 100 000. Le quoi on a mon kilo, ils ont binoté. Vous voyez ça ensemble. Atika noté beaucoup à ma bec à ça la nuit. N'a qu'à payer pour la protection. Il y a des bottes en haut, il y a des bandits qu'on a eu, pour c'est la protection. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Amen. Et pas il y a yo, ndewa besoin mi, na siècle des siècles, bokonzi, nguya, nyonso oyo e bongisa mi pona lokumu et bongi pona à clôturer la prière ndewa. Vous avez compris que 100 fois la prière n'est pas molé zate. Muta sambeli a komi na suka prière na ye adorer nzambe po ete yo nzambe epai na yo nde makasi lokumu kembo masanjoli nyonso ebongi mpo na yo libela na libela vous comprenez que muta kunga kumisi nzambe. Alléluia. Est-ce que vous comprenez que mutu na suka prière sur la kisi batu que ba kumisa nzambe na suka prière eza likamba foi ya Bible lobi tout ce que vous demandez au Père par la foi. Vous voyez que vous les avez reçus et vous les verrez ça compris. Sauf que c'est une mais il y a une chose, les gens qui ont prière pour eux. Il y a des gens qui sont ensemble là, mais il y a des gens qui sont ensemble. Et là, on a des gens qui sont souka, tu as commis une chose qui est pas une tata. Alors, bien avant vous, nous sommes aussi pas une tata. Na comme on a maï, on s'en dit. Mais il y a des prière pour la chambre. Parce que na tawana, vous pas chacun nous na tawana. Pour ça, va sembler na comme on a eu si les insultes parce que moi ça y est présent. Mais ce que nous attendons, on a dit, ceux qui révèlent Tinina, là qui est dans le bureau, dans l'assemblée, là qui est pour le baron, on appelle ça dans mon canal, mon bobo. Ils sont révélants. Ceux qui ont fait la vie, révélant dans Tinina. Un bon administrateur, on appelle ça Mataloba. Et l'autre, on l'a dit, révélant beaucoup comme ça. Tilio, ils sont. Mais ceux qui révèlent ça, ils notent. À check caché dans elle. On va comme révélant beaucoup comme ça, check caché de l'église. Sur la présentant. Est-ce que vous voyez? Valeur à l'aide, on a parce qu'ils ont caché. Et la valeur d'une prière, ils ont souvent caché. Et le caché, la caché, c'est le nom de Jésus-Christ. Caché, ils ont comme on a excusé ma sœur. On va ressemble, mais si on ressemble à comme on a excusé, hier on a ensemble. Vous savez, la prière est bien notée parce que nous sommes là comme on a excusé. On va ressemble à comme on a excusé. Attends, na kazi ya prière on va tenir ensemble la tata na comme on a eu sur ma prière nous avons dit parce qu'ils ont signé au nom de Jésus Christ. Est-ce que vous comprenez? Amen. Prière ça c'est le temps au sema sema zoate parce qu'on signe prière. Mais la temps où on a eu c'est bon comme prière parce que lui-même est avec eux. Si on a un révérend faut que ça doit être est-ce que vous en posez un signature parce que présence les abouillés mon comme passé. Yesu a dit osambela ozwakate faut des ans yomo faut des ans ensemble faut des ans parce que oyebi kosambela te parce que peut-être osambela mabe osambela faut se pesa motema na yo yango Proverbe chapitre 20 verset 26 elobi faute de boire le fait s'éteindre faute ya bakoni moto ezokufa koni ona olobela eza koni oyo balambela nzambe ezapesa mosuni lipamboli po apesaki bana Israel na kati ya désert mais seulement kolia mosuni wana kopelisa moto. Alléluia. Pour les musulmans, on a fait sa moto. Mais ce qu'on a eu, nous, ils ont coupé à cause de ma peau.
koni eza yo moto ofandi alléluia opelisa moto ozala na koni n'est-ce pas ozala na pétrole akosi ozala na allumette moto esani epela sikoyo balobi faute ya bakoni nde moto ezokufa koni eza yo mama papa ofandi kati na esika faute na yo moto eza te yango nde faute na yo koni moto ezokufa koni eza yo moto oyo tozoluka lokola pétrole po topelisa moto pétrole c'est la vie de prière oza koni yo ozali oui c'est vrai oza na kati église ozorepresente koni na kati église mais wapi alimeti na pétrole po moto ete oza koni oza na kati église oza wana oza na mosuni nzambe apesa yo nzambe aza na posa osepela na mosuni wana olia mosuni eza promese na nzambe na ntina na bomoi na yo parce que mwana lelaka ana promese na nzambe oyo aza mwana na nzambe aza lelaka na nzambe katikati na ye mais elaka wana oza wana maboko pourko ozolia te oza koni mais pourko ozolia te parce que oza na posa ya pétrole mpe alimete pétrole c'est la vie de prière oza na posa ya prière ya makasi liboso na nzambe parce que prière yango esala nini ebenda molimo mosantu c'est ça l'alimete alléluia l'alimete c'est le fait alimete eza moto alors po ekanga na bakoni il faut liboso pétrole eza po molimo mosantu akamba yo ayebi so pensa nzambe parce que bible elobi c'est le Saint-Esprit nde asongaka profondeur ya nzambe ayebi soki nzambe azosepela osambela lolenge oyo ye moto akoyebisa otango yo osambela kolanisa na pensé na nzambe c'est alors ndoko ozwa oyo eza posana la volonté de Dieu c'est quoi c'est ça que yo prospérer à tous égards c'est la volonté de Dieu sa volonté nzambe na bino osambela kolanisa na posana koni kota na vie ya prière l'église eza na posa ya vie de prière église eza na posa ya vie de prière vie de prière on a tant makasi et quoi tirer le Saint-Esprit na kati église et pendant que molimo na nzambe afandi kati l'église ba sorcier ba otatika na kati église ba tabisala ba okanga ba na kati église parce que ba sorcier ba na kati église nzamba permettre ba mbaya ba tabisala mabenza ba permettre ba mbaya atinda ba onte ba na église pour ba étouffer ba na nzambe mais tout simplement pour bongo la mitema mais leo na kati ba église ba ndoki ba koma ko étouffer ba via bato ba koma okanga lipambo ya bato si même na niveau ya panier offrande na ba église batu batie offrande mais diable bakanisa bakangi offrande wana fait que batu ba mona mbongo te na ba vina ba so église na prière et comme ndako ba doki alléluia amen voilà mon moi na nzambe to na kati église ça soko remarquer na kati église que ba prière ezate na kati église luka révérend tout na est-ce que vous comprenez ma yo za na okon oza na posa pétrole pour les mettre ça nini ekita monte pe pour otumba olamba musino nzambe apesa yo na nzela na prière eza na moto wana po lia malamu wana lipamboli na nzambe kati na yo melo ezokanga yo ezosenga nde po moto epela e balobi faute na bakoni yo moko nde moto ezokufa ntango église ya vie de prière eza te frère sœur papa mama telema na kati église luka révérend na biro ba papa namoni organisation ya prière te na kati église mais je bénis le Seigneur parce que aba prière ezaka mais yo ndoki toyaba te ba 21 jours eleka ba 14 jours eleka ba prière mardi ba vendredi ba prière matinale eza awa biso tozopelisa bamoto na batongwa mais oyo yaka te yango nzambe ayebisi yo faute na yo moko koni yango moto ezali est-ce que ça moto azocomprendre wana posa prière église wana soko okenda prière ya makasi ezalaka te fo bima na église wana parce que so prière eza te molimo na nzambe aza parce que pétrole nde moto abendaka moto po molimo na nzambe akita il faut prière emata. Et quand il n'y a pas la prière, l'Esprit de Dieu n'est pas là. Quand l'Esprit de Dieu n'est pas là, les années passent sur réunir les cigares. Bon, moi qui mouille dans cette église. Bah tu vas vivre dans cette église. Bon, ça la paie de fois $10 et comme il problème l'église pour nous payer ça $10. Nous tous nous sommes ça peut-être 2 mois ensemble ensemble mais si bata $10. Alléluia. La vie de prière, faute de bois les festes. Tellement tout semble. Quand même ce qu'on a bien tellement maintenant on a pour nous au Togo la commune ça. Kaina bela zambe na mawa, kaina bela
grande défaite. Ceux qui balingi basilisa yo force. Ceux qui balingi balongola kati na bongo ya losa. Mais na tongo na lelo samba zana kwa zongisa yango. Samba ayeba ko restaurer fina yo. Afin que boye bakopela moto. Ozoyebi sanzambe boye. Na lingi na kati na bongo inanganza. Kobanda sika na uti koyoka maloba na yo. Naba na kopela moto. Eke bongo inalosamu. Eba na kola mukana vinanga. Monsa na yo nsambe. Eba na kola mukana vinanga. Eke na iba kohumela na seya makolo na yo. Nena iba na kokangama na yo. Weke na mona kebo na yo. Kobone nisabe bote na. Ma présence na biso kama te na présence na nzambe. C'est pas important ta la biso liboso a. Tu auras tout ton temps autant la biso toza a liboso. Mais je voulais seulement te dire que Bible zoloba. Tant ozo sambela kota na kati ya chambre, non c'est pas la chambre pas yo la naka. Bible zoloba na kati ya mutema na yo. Mi kota na kati ya mutema na yo. Ebele à cause de distraction au monde loboko ensemble te na ba prière na yo. Ali na kati ya mutema no tala komoza na problème mbongo. Bien aimé, la Bible dit l'argent répond à tout. Nzamba valoriser mbongo pa ebiti na mbongo. Bato ebele bakufi bisupo pesa ki problème mbongo. Bato ebele batangi ba classe na ba vie na bango bien que le nzamba racheta bango, mais c'est à cause d'argent. So za na mbongo te via bien gozate na ndako na. Et même mona na nzambe so ba bengana na ndako tango nyoso bazo longolo po mbongo kuta ndako zate za lipambolite. So bato zo talo zo lata malamu te zo lia malamu te, opesa misala nzambe bien te, bato lo wapi nzambo ya sambelaka. Bible est comme on a vocation nous passer la nzambe no passer la. Yo c'est la nzambe poza na mbongo. Frère kanga misu. C'est pas important ta langa. Kanga misu. Kota na kata mutema tala ko na posa mbongo. Je voulais maintenant tout ça une prière. En ministère des anges pour te cultiver. La Bible dit c'est si nzamba sala yo na image na ye. Pas sali ba ange pour na service na yo. Dans la tama la ange Gabriel, a ko ebisa batu maloba batu lobi, ba yo ki pe ba ebisa maloba ke ebisa nzambe. Ozo ebisa siko ange. Ngo ange Gabriel ke mesika nyonso mbongo na ngeza. Batu bana banyongo na nga bafuta ate. Batu ba prometanga mbongo ba pesa ngate. Na sala musala bafuta ngate bafuta nga. Yebisa ba ye na yebisa mkonzi na nga, afuta nga mbongo na nga. Na debisa batu biloko bafuta to bisi ange Gabriel kende ko ebisa bango lokola ange. Et bafuta banyongo na nga bisira sumbongo le kangama ya bisa ange Michael loba kende ange oaza chef armée akende bisika yo avec son épée akeko kata sokeza na saman sokeza na colonne c'était na maboko batu ça brise nyonso wana en fait qu'on récupérer vos unions ce matin au nom de Jésus to sambela alléluia.
kotelemela vi na yo eke bomo inasala ya losambo ewumela te ozobengana yango na kombo na Yesu
concentré. La victoire la plus concentrée, bien aidé. Malgré les temps et courts. Mais la victoire la plus concentrée parce que ça m'a cassé de nos voici. Yahweh, parce que mbongo est la bouka pour mon amour na kataba. Ce qu'on a ensemble, c'est très important. Les autres c'est pour appeler mbongo. On s'en sorti de Dieu dans mbongo. Il y a comme pauvre si la propre Dieu à la riche. Aux riche teke ya makamu za mbongo parce que mbongo permettre aux la vie malade. Mbongo permettre la les sika malade. Mbongo permettre les malade la ta malade. Mbongo permettre au pambola bat. Mbongo permettre au pambola même asali ensemble. Mbongo permettre au pambola même sala ensemble. Autant même dans un étage pour la gloire de Dieu. Seulement si tu peux avoir l'argent. Sans mon go, ça la monter. Faut la maboko. Battez la scope. Mais je voulais que le Seigneur ça qui fait. Que l'Esprit du Seigneur, comme il le dit, à Seigneur, ne soit pas une attaque à souffrir inexprimable. À mon amaboko. Ce que j'ai à côté de mon fan, mon comique, un problème pour la famille. Baba na comique bella. Bamakambo ye maboko simba mbongo te nzamba mona maboko wana soke za troué nzamba kanga ngo metena soke simba bambongo te yo suka kana ba $10 bambongo yo kana tena ndaku na yo banda oye banzambe na ajo komi na mota $200 pa beza problème pa na yo so e komi $90 komi ka 100 tangu mususu lingo ya mususu wana dépense moko ye inutile okana kite non foni maboko wana ba monta o simba te nzamba quand ça vous soit quand on nous suit, mon peuple s'élèvera, se montera et s'élèvera plus haut.
Sois concentré. Tu es dans ton cœur et la présence de Dieu est parmi vous. Devant toi, il y a l'Esprit de Dieu. Ça m'a pour ça à restaurer finalement. À l'ongolo la pauvreté. Pour là, tu n'as pas mis comme il passe pour Nayo. Attends, pas pour pas me comme il passe. Pas pinzambo zo sambela. Pas pinzambo waka kolela tant nyo sur le sang. Les nzambo na mona aussi. Sambela qui boy ko senga misolo la ba tukolo na. C'est vrai. Pour le bien to pesi et pas ina ba paka no pouvoir ya ko amasser pe ko pesi yango pas ina ba obaza ya yo. Misolo nyonso na boka ba paka. Kolo na nga ezonga na boka bana na yo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Quand c'est l'église au Batubaza abatonga banda ko minene kamu saba. Bible dit tout est possible à celui qui croit. Ba femme d'affaires, ba homme d'affaires kolo o bazo ndimela yo ba bimana kati église. Ndeto sangani awa kolo nanga. Ba projet bonheur et non malheur oyo la kalibota na yo. Et bila bomo ya moko na kombo na Yesu. Nous semblons là au nom de Jésus-Christ par la foi. Amen. Le Sambonde auteur.